Nouvelle en bref, en direct qui est à mon élément, vous avons un proverbe 30. Les aggraves, les apoïnda, na sommaire à l'élo, na autre soit texte message moko, bah, comme il m'a dit, aussi au bika, de tout le kio, bah, jamus kes ba attaqué au sauver, mais tout yo, to botin de l'eau, Monica, le whisky, et puis yo, bima, Bill Clinton, bah, au kamoto. Voilà, proverbe à seki. Na autre chose sous message mususu ils ont portable nanga mutu akomi yango ezali moteki pétrole oyo tobengaka jimananga alobi bakotindela ngai Monica Lewinsky et ngana obima Bill Clinton et puis alobi batindi deja mutu na Kinshasa afilme ndako na biso akombwe na lemba balopango na biso ya kingasali na mokali mpe lopango na biso ya masina mpe lupango oyo ya liberté na bakotoma babotoli mpe lupango oyo ezali lupango ekangama onazotonga orphelinat na Kinkole nayebi te bakosala nango nini bafilme ekozala mpe malamu basala propagande ya mosala proverbe basalaka donc wana paster Eric azalaki témoin amonaki yango nde yango jimananga le dipo moteki pétrole atindaki alors na ba message naza yango bato ebele babengi ngai basambela na église ya mission babi proverbe elobela biso na likambo oyo tozokomprendre so te docteur Job parce que akomi avant te ya fois na biso 5000 bambongo ebele et puis kebo moko ezosalama kuna donc bato bakoma kokweya kili te koma bakokende banda soki ba 11h ti 16h bato bazokweyaka kebo na kebo au fait ntango nabengi Kinshasa nazwi information que docteur Job akende kokutana Kabundi Walesa asilisaki ba plan donc biloko nyonso azosala mpona eza biblique te parce que Kabundi Walesa azanganga otuna ye Kabundi Walesa apesaki nini okoremarke ke tovanda plus de 10 ans awa abondela ata mpona moto abita te neve na ye moko barefula ye dossier kuta ezaka na bata social likolo ya kindoki alors soki neve ne moko adelivre te bino odelivre bino ya nini oremarke ke basi mingi basambelaka kuna bakoma bafanatique mais au moment que bateau bakweyaka bazala dans les mêmes personnes bakweyaka lelo bakweyelo bakweyela changera te mais au moment basi mingi bakoma kuna bongo ekima bango bakoma na aliénation parce que ndeko wana azosalela nzambe na lokuta alors alobaki kuta kofunda nga na tribunal ti lelo nazelaka soki aya na posa adresse asenga nga na kotingle adresse alors toyebi te tosala nini tobondela toloba ndenge nini mpo bato bashofaka bandako na bango surtout na Londres bato ebele bandako na bango eza chauffe te odire chambre froide toyebi te bazosala baéconomie ya nini entre temps mbongo nyonso ozokende na kolata mbongo nyonso ozokende na ambiance me na ndako oza na moto te alors toza so na dossier makasi na couloir ya Manchester eza na ndeko moko abengi nga lelo ayebisi nga bino proverbe omoni makambo lobi ya Cyril Modogo eza ya solo azali spécialiste ya kokunda bibembe kutu nasomeli ye teni oyo babenga yango redingote na ekoti ya Johnny Walker comme ça chaque ebembe okufa na communauté ye fo alata yango aleki liboso ebembe cercueil na nsima parce que banda lelo topesi nkombo ya Undertaker donc Cyril Modogo banda lelo oyo tolongolaki président communauté ya Manchester po aza na soni mpe aza kotambola na bakwiti alors topesi nkombo ya Undertaker donc mutu oyo amemaka na mabele oyo akundaka bibembe donc croquet mort okoki kobenga ye Modogo to okoki kobenga ye Undertaker eza nkombo na ye aleka epa proverbe 30 ndenge ayakala baminui na bakwiti na ye aya kozwa teni na ye ya redemot na ekoti ya Johnny Walker oyo akando otambola inde liboso ya bibembe ebembe ezolande na nsima avant kotinda yango na Kinshasa po kote kuna mosala ezosalama bien alors tozalaki na couloir ya Manchester mpe na ville ya Manchester songi ekomi en fait na poto mobima mais awa na Manchester eza grave bakoma kotonga na bana mike ata oleki na mwana oyo batongi bon na couloir ya Manchester na Chitamil eza na bato bazosala babusiness na bango lokola bagolf mbala lokola bawili motopamba na bagéraldine lokola babuule baza wana kotindika biloko okende Afrique mais eza na bato mosusu bayaka kovanda wana banda ntongo ti pokwa bato wana baza mal propre bazalaka propre te bazalaka mpe ntana solo ya parfum na nzoto te mais mosala na bango ezali kotonga na kotonga bayebi bavie ya bato nyonso
bakontrola makambo nyonso elekaka na ville toyebi te na poto boya kosani na poto toyebi koluka mosala na poto toyebi koluka mbongo mais okamwisanga na Angleterre bato komona aza na poto azoluka vivre na job center na nkam moto aza na poto asalaka te moto aza na poto alandelaka bavie ya bato na poto eza monde ya materiel moto mosusu akolinga atambola na fort ezali guna ye mosusu akolinga bandolata du premier au 30 eza guna ye bamisusu mpe alataka ne te atambola ne na kara danse te mais so oke na ndako na ye okuta asomba ngonga mobimba na congélateur pendo na congélateur ngulu na congélateur adamaka bandatongo ti pokwa eza guna ye alors nayebi te pourquoi voiture ya moninga il faut comme so pasi pourquoi bana bato mosusu il faut comme so pasi pourquoi bafamille ya bato mosusu il faut comme le problème ozoka koyeba alati nini aleli bamama na biso babengi nga na Manchester mpe na Londres babi eza pasi messager na bashop moye tokota eza te bamosusu bakoma bavandaka batala nani azali na marchandise etonda nani nsima ne eza malamu nani nsima ne eza moke nani alati kitoko nani alati boye soki kaka tokoti na shop na soni moya kosomba eza te tokoma toye tosombi mbangumbango tokei talela biso na likambo oyo ya songisongi na batata oyo bali kokende misala te kovandaka na bashop na basalon de coiffure kolobaka bavie ya bato kotongaka boye na boye na boye yango moni edo coiffure abengai nga lobi proverbe 30 nga te na boye na telemela motu nyonso to akoya na salon de coiffure atanga kombwa motu na telemela motu nyonso to akoya na salon de coiffure atonga motu e namoni mijo salon oyo awuti mpe angola awuti koya ayesinga proverbe nga mpe la même chose awa na salon atoka na telemela biloko wana na l'église kutu n'en parlons pas donc l'église n'en parlons pas biloko boyebi l'église okotumela masumu epa pasteur epanzani okoyesa mwasi ya pasteur makambo epanzani alors batuninga tosala ndenge nini mpo na songisongi alors tolobaki songisongi ifo esila na communauté songisongi eza malamu te songisongi ezobomisa mboka songisongi ezobebisa makambo mpo na nini parce que soki ozoyeba mabe ya proverbe lenge napesi mokongo obengi Willy Bilele oyebisi lenge kaka yo osisa koyebisa Willy Bilele Willy Bilele abenga pasteur Eric Willy Bilele akobenga Maître Shora awa en passant félicitations na Maître Shora po auti ozwa bebe ya sika na mwasi na ye vraiment nzambe abatela bango bebe aza en bonne santé mama mpe aza en bonne santé moto nyonso tu alingi kokende kotala Maître Shora na bebe ya bango ya sika fo kobenga po Maître Shora asinga ayambaka n'importe qui te na ndako na ye azala mpe na relation na n'importe qui te parce que ye aza moto akutu akala alingaka kokopere na bato basololaka bien soki oyebi osololaka bien te kobenga te kokende otala mpe bebe na ye alors songisongi na mboka oyo ya poto toyebi te biso nyonso toza na se ya modrapo motu na moto aya na bule na ye nde nalobi mosusu bule na ye ali aliaka mosusu bule na ye ezali asomba bilamba mosusu bule na ye ali atonga bandako mosusu bule na ye ali atambola bakara na danse alors yo ekobangiso na nini soki olingi kara na danse okokende ozwa mpe crédit soki olingi ndako mpe okozwa mpe crédit soki mpo ozangi babule obengi bato koka bamessager na oyo mpe so baidéologie ya ofele ofuta mbongo te mais tozomona lelo bato bavandeli vi ya bato kotonga kosomba koyiba nazobemba bato matoi botikaka kosombaka biloko ya cope oyo bayeli yo mutuka cope oyo bayeli yo tono ya cope bayeli yo voiture ya cope moto ya cope velo ya cope immigration moko oyo ezwi balwa ndenge na ndenge ya mabe mingi soki bakangi yo na mutuka ya moyibi to eloko ya moyibi okobeta 1 à 4 ans de prison après abengi yo mokanda nde ozosisa prison babwaki yo okokutana na nzala na Kinshasa ako mingi mpe bali abala nzela makolo chambre na bino nano ya bomwana obongisa te wese ya bomwana obongisa te ozongela wese oyo ozalaki kokota kala soki okoti bavoisin baomona yo alors soki ozokomprendre masolo te soki olingi kotika songisongi te Kinshasa ekomona yo mpe bakulu na bakosokipe na yo en fait makambo nyonso tu eza utile te tout est permis mais tout n'est pas utile alors tokeba na songisongi tokeba na bilobaloba tokeba na kotonga bokoma kotonga na bana bato bokoma kotonga na babebe bebe bato abotami na lelo baotonga alors biloko wana eza mabe mingi tolobaki ete na baeglise eza na bapaster oyo bino boyebi
Autant va comment la monter pour dans ça publicité pour une date pour une colonne Dupont moteur peut a tiner na taille la texte message na bola sabino quand on attend en combo na donc on union surtout la texte message na pour alors il va attendre en combo na alors lokola alekisi mingi yango moni na bimisi yango lelo na tanga combo na parce que atindi tellement ebele oyo faut voir kaka ngai il faut le bagama kama ngai alors lokola alekisaki yango moni lelo nazo bimisango na yebisabino ke azali moko ya batu oyo bazotambola na kozanga kobanga nzambe pe balingi baaventure mingi alors tolobaki ke ndeko wana atindi tellement bamessage ebele oyo tokoki kolakisa bino yango awa bokomona ke eza ndenge wana alors bato bazobenga mingi eza na direct oyebi proverbe amesana mokili momebi na ye na mesana bongo ezala malamu alors nazwaki mpe message mosusu ya joboke yango alobi bakosokipe nanga bapaster bazosala tu batinda bafei nakeba bazotinda basali réunion ya pakuru nakeba bazotinda bafi mpo bakweyisanga baluka kobebisa ngani réputation en fait joboke aza moko ya bapaster na nkadraka na Kinshasa kutu bakangaka ayibaka taba na kini ngam na sovaka ya nga kota prison donc nazo devoir nga ebele ya koloba vérité en passant nazoluka nini numéro oyo ya ndeko oyo azokomaka ba message nakoyesa bino ke Cyril Modogo basaleli Redengot na ekotia Johnny Walker po na confirmer comment on est anda cheka Mukundi Bibembe awa na Manchester. Ok, namoni yango otala oyo nyonso tu moteki pétrole bomona bino moko ba message oyo nyonso tu ya ye yo nyonso tu ye mutakomaka ngo oyo tu ye mutakomaka yo nyonso tu mutu moko mutakomaka ngo jimananga nyonso tu banda tongo chaque tongo midi pourquoi tala ndenge akomaka do akomaka na osepela mingi ade no filmer banda kuna biso ya lingomo to somba 5 lupango direct me kanama pe na sala de école kuna e banda kuna so lemba bani bomona ke message ya botana na lemba me basomba banda kuna kingasani na mona somela ba parents via na basina yanga mona utonga na limité pe na kinkole isika ekozala na malukutu isika ekozala na orphelinat. Donc c'est ce que moi je suis en train de faire. Alors tokeba na songi totika kolobaka makambo ya bato totika kotama makambo ya bato tolobaki bonne année Noël kopesa action de grâce na n'importe qui te okende ata église moko te ebokende veye ya tibwabwa te mpo tibwabwa aza na lisala mabetali na tabola bato le 31 bokende yango te baoyo bakozala na Manchester le 31 tokozala bongo na clip na biso ya action de grâce ya veye tozala de minuit de 21h à minuit tozala na église na Clayton tokosambela tozala déjà si tozongi tozala malamu. Donc breaking news à l'élo pour la côté politique, Obama, président des États-Unis, a auto-signé décret loi va saisir le surtout à Canada maintenant entourage naé puis va passer l'action et pour éliminer et tout pour stopper parce que a outil pour défier donc vous à la Kimia Kabila appartient au passé à sali erreur et à vous défier américain pour défier comme peuple congolais. Alors Nzambe oya lola a mon abino Nzambe ya likolo aza abino breaking news à l'élo à la qui toke banasoni soni couloir ya Manchester ba prochain bazakuna ba sorcier bazakuna parce que na ville à Manchester si 10 pasteurs 8 bazakuna ba kadia pemba batani salama be deux de ba malama en passant on a fait ça pasteur Eric Mbote na pesi pasteur Ntumba Mbote na pesi pasteur Pascal Mbote na Bolton na pesi pasteur nani na pesi ba pasteur Mbote vraiment vous en avez qui n'y a pas. Oh, bah oui, bah comme on a monté, marami pour la bino. Vous avez la liste, il y a la meilleure passeur au Bima. N'a pas fait ça bino pour Nani Nangai. Au moment là, ça fait 3 ans. Au 4e année, pour faire bah meilleur prédicateur, meilleur pasteur, le pasteur réuni suivi, pasteur combattant à Nangai. Et puis, ban à Bruxelles, nazo les gaga ou les gagotiques à famille, mais n'a fait rien de 3 ans. La conférence on est à Bruxelles. Avec docteur Epaphras pour vous avoir information
botika kolanda biso nzambe azala na bino